Baosala bango Nzambe, mais d'autre part ils ont beaucoup plus collé chez vous de catcheurs. Baza na bino trop, mais na image bazobimisa image moko boye. Yango wana Dieu a bien voulu na 2020 abimisa bacachet na bango, ndenge moto wana alobaki. Nga aza mpe kaka na maloba moto wana. Bon, sikoyo ye motu wana, soit disant que non, ye aza catcheur, ye aza motu ya bokoko. Nzambe nde moto arévéler que non, lokola bato bakosa boye, ale ekomi siko ane parce que ye akopera na Nzambe te. Biso surtout toyebi que non, tous les catcheurs ayebi que non, Nzambe a suprême. Ok, Dieu est suprême. Pourquoi Dieu est suprême? Parce que na Satan, Nzambe nde moto asala Satan. Dieu a créé Satan. Satan a existé parce que Nzambe nde moto andimi ke Satan a existé. Nzambe mpe ayebisi yo: longwa na lola, kende yango na mokili. Atindi mpe na mokili na makambo na nyonso to na mokili. Alors totika kosambrie. Et puis namona lokola yeli Bakongolais ebele bakoma sudu oyo bato basusu mayele te. Donc moto alobi kaka eloko moko waya mpo bosombi yango, ça pas de sens. Il faut toloba biloko moko boye oyo eza na sens, oyo ezopesa motu. Un frère, moi je vois un frère, Mike Kalambaye, un musicien, ok, pour ne pas dire un musicien chrétien, un musicien, parce que la musique, c'est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille, ok. C'est un musicien, ok. Ayembi ndule na ye, esali bato bien, bato basepeli nango. Erwan Ikote. Tatiti Gana. Lucia Sasa. Papi Okito. Docteur Simba Luzaya Dio na Luanda. Awa boluka bonioma, obosana te bonio atu esemaki na Charlie Prince. Libongo ate basekila yo bum obila lukanango okotoka. Dudu Kibinda. Dede Baku. Bijou Kabamba. Mike Makema. Ideseni Kabeya. Libongo. Jisekanu. Esokeki na ndala. Jessica Solomo. Libongo yebulembi libongo. Mifi Abia. Libongo. DJ Miel. Sele muloko. Raf Ngindu. Le pétrolier Laurent Sokoko. Obila. Inas. Docteur Jeff Njadi, les Teta, don de Dieu. Otamboli mingi, obebisi bambongo mingi, okeba nzela mingi, mais conseil na kopesa yo, mama. En tout cas na centre ya papa Afonso, landa traitement na yo tina suka, ba mama kokata te. Yaka na centre tradition na yo. Yango na lubili yo yuka maladi oyo ezosalisaka yo. Oleosidade, hemorroide, fraqueza sexual e prostática, dor de dente, dor de bexiga, reumatismo e outras doenças. Ngai oyo nazalaki na hernie monene, tokendaki na hôpital ebele, nazwaki solution te, mais toyebi papa Fonso, nazwi traitement bien, esili. Papa Fonso ye nde moto asimi masolo, eza nde likambo ya likasa. Na centre traditionnel naturel papa Afonso. 3 ans na libala na nga, soki nazwi zemi ebimangaka. Ntango tokutani na papa Alphonse, tosangani na mobali na ngai, nazwi traitement ndenge elongobani, nazwi zemi na 2011, naboti mwana na ngai yeyo. Mwana na ngai aza na 3 ans. Centre traditionnel naturel Docteur Afonso. Ndeko, soki mpo obungi, benga na banimero eza wana, benga Dokotola Solo. Nimero wana, ye moko moto ayambaka biro te, ye moko ayambaka mpo ye ayebi maladi, maladi mpe eyebi ye. Bienvenue chez Aïdor Show, fidèles internautes, vous tous qui nous suivez de partout à travers le monde. Bienvenue, nous sommes bel et bien en Afrique du Sud, précisément dans la ville de Johannesburg, de votre émission Aïdor Show, une émission qui est présentée par votre humble serviteur Aïdor Bokwala, autrement dit le Brésilien de la presse. Je souhaite déjà me vœux le meilleur à tous les internautes et à tous les téléspectateurs qui nous suivent de partout à travers le monde et à tous les fans d'Aïdor Bokwala, les Brésiliens, que cette année 2020 est une année numéro différente de l'année 2019. C'est notre tout premier numéro de cette année 2020. On a dédié déjà émission, on a bateau tout balinga partout à travers le monde. Vous avez s'inquiéter, les Brésiliens, okenda wapi, Aïdor Bokwala. Mais au moins, on avait bien voulu qu'on puisse commencer notre premier numéro de cette année 2020 avec un invité spécial. Ou peut-être vous serez surpris de me voir en côté de lui, Aïdor Bokwala. Ah, pourquoi Yambi, Aïdor Bokwala, pourquoi c'est mal le choix, pardon, de commencer cette année avec lui? Je sais bien. Le pourquoi j'avais bien voulu tobanda année oyo na ye po tobenga oyo année 2020 eza année ya ba révélation. Je pense que vous comprenez vous-même ce qui se passe actuellement na ba internautes, mutaralisation, pasteur abimi mosala Nzambe asali boye, basali boye. Yango tobaki année oyo mpe fo tobanda wana bato moko boye ka oyo bazala mpe bato bakoboost ye na biso. Donc déjà, avant de commencer cette émission, je dis un grand merci comme ça à celui que j'appelle Pasteur Lolo Karambongo, les grands Sumo. Il va nous suivre à King Ja Mouyanda. King Ja Mouyanda, il va nous suivre depuis quelque part. Et à Boss Eric Mouchola, Extreme Crime Solution. Il est déjà là mon invité à qui je n'hésite pas de dire bonjour. Bonjour Alidor Bokola. Na présenté qui était, je vais bien voulu que à se présenter, puis on a complété introduction na ngai après sa présentation. Bato balingi bayebaka, c'est leur toute première fois bamona yo na émission ya Aidor Bokwala le Brésilien. Balingi bayeba oza nani mpe ya toza wapi. Bon, ngai komona ngai Elan Tolérant Ilunga. Donc mingi bayebi nga na kombo maître Big Fire, donc champion Big Fire. Mingi bayebi ngai na kombo wana. Donc obiki toza wapi? Donc ça c'est toza na bureau na ngai, oyo eza bureau na nga, donc Afrique du Sud, ouais. Ok, bien, merci. Je tiens à compléter. Mon invité d'aujourd'hui, c'est Elan Tolérant Big Fire. Quand on parle de Big Fire, c'est nana pesa ba na déclic directement ba position na ye. C'est un entrepreneur, c'est un businessman, aza patron ya compagnie au à Giraka, on va parler de tout. Et puis à part de cela, aza pe catcheur, aza catcheur professionnel évoluant ici en Afrique du Sud. Aza na ba combat ebele oyo a livre awa na mboka oyo asala pe vraiment fierté ya biso ba Congolais en Afrique du Sud. Mais j'aimerais mieux d'abord to yambela ba casquette wana un peu rapidement, comprenez, on est venu bien lui surprendre na bureau na ye, mais au moins il nous a accordé la chance ya soi na ye to profiter na occasion to tuna ba question oyo ezo concerner beaucoup plus lui. J'aimerais mieux qu'on puisse commencer d'abord na profession na ye oyo eza bongo catch. Big Fire, vous êtes un catcheur professionnel oyo tomona ba combat na moi. Également, j'ai assisté na combat moko oyo bunda na Recreation Center na Yuva. C'était ma toute première fois de vous découvrir. Na mona mutu mona ka responsable ya kiti, mais abundi catch, alors que les gens bamona la catch peut-être na ba niveau te bien par rapport à Congo. On peut savoir la passion topé catch eloko nini epesa yo peut-être motivation to goût ya ko embrasser topé professionnel oyo tobengi na kombo ya catch? Bon, Alidor, ngai naza bon, je suis un sportif, je suis un sportif, je l'ai toujours dit, je suis un sportif complet. Et ce qui m'a, comme je l'ai toujours dit, même dans d'autres émissions, je fais plusieurs disciplines, mais quand je me suis retrouvé, j'ai commencé à faire la lutte. C'est ainsi que j'ai eu le goût de devenir catcheur, comme tout lutteur. Donc un bon lutteur qui se respecte, donc il doit finir par devenir un catcheur. Donc c'est ainsi que je suis catcheur, je suis fier de l'être, donc je suis catcheur. Tant on le dit aux catcheurs, je pense que bah, internaute, bah, t'as la biso directement, totalement partout à travers le monde, on est beaucoup plus ciblé par la communauté congolaise. Toyebi catch na Congo ndenge et marchaka. Toyebi qu'un catcheur, ce sont des gens oh baza mingi mingi bata ba grigri, baza bata ba kisi, baza ba façon toyebi ba Godzilla. Je pense que il y a plusieurs exemples bato ba talanga na biki baza contre, baza, baza ko, baza contredire ngate. Comment ça arrive maintenant ya ko RZC catch à en catch Afrique d'ici par rapport il y a quelle est la différence d'abord? Je voulais dire catch aux en Afrique d'ici na catch aux en Congo. Bon, en général, je peux dire qu'il n'y a pas vraiment une très grande différence. Il n'y a pas vraiment une très grande différence parce que les gens doivent d'abord comprendre que non, catch eza nini. Donc nga nalobaka que non, catch, donc c'est pas moi, mais na ndenge catch ezaleli, catch eza beaucoup plus culturel. Catch eza culturel et puis catch eza spirituel. Donc un sportif, quand tu arrives à un niveau où les juges, les techniciens, le directeur des techniques, ils voient que non, non, au commis na niveau moko boye, donc ils peuvent dire que non, non, maintenant il a atteint un niveau où il peut passer maintenant à la cérémonie et devenir un catcheur. Donc la même cérémonie qu'on fait pour devenir un catcheur au Congo, c'est la même cérémonie où le blanc ils font pour devenir catcheur en Afrique du Sud. C'est la même cérémonie où aux États-Unis ils font pour devenir catcheur. Donc le catch, c'est vraiment la même chose partout, sauf À l'exhibition, la façon dont on est en train d'exhiber maintenant, c'est là où il y a maintenant, ça montre une différence. Mais c'est par là où on parle maintenant du catch professionnel technique du genre catch américain, comme on l'a toujours dit, parce que ce sont les Américains vraiment qui ont fait vraiment, qui en ont compris vraiment, qui ont valorisé ça. Et puis, quand on parle aussi du Congo, on parle du catch style congolais. C'est connu aussi, même les Américains, quand tu vas... C'est quel style que tu joues? Style congolais ou bien style américain? Donc, c'est la même chose même dans le foot. Hein. On va te dire non, non, football africain. Donc, football européen. Donc c'est un peu ça. Mais, en général, c'est la même chose. Ce qui fait, c'est seulement que non, non, Mundele, azalaka culture ya mundele ezalaka ya kokata soso te, kobwaka kosopa makila. Donc mundele aza na culture na ye, akozala na bac, akozala na tatouage, akozala na mwa na likable na ye na loboko, mais aza na mwa, aza na ndenge na ye asala yango. Ah, donc epa na biso, donc bango basepeli opakula, comment on appelle ça encore, ba mabele, ba chaud, otie mwa basinga, tout ça, tout ça. Donc c'est ça aussi notre culture. Donc eza bongo, donc c'est très difficile ya kotia komélanger yango. Donc catch style congolais, donc ezolanda culture ya Congo, catch style américain ezolanda style américain. Soki omoni baindien, okomona bango na basinga ya rouge, bazomikanga awa, donc azoya. Donc soki omoni japonais aye, omoni akangi singa Japon na mutu, azokolakisa badiscipline na bango. Donc c'est comme ça, donc c'est comme ça. Mais non, mais c'est aussi une question, c'est important parce que nous avons toujours un débit à tant tout le monde a catch, directement tout le monde a beaucoup plus fétiche. Je sais pas, nous on peut exemple à catch américain sont beaucoup plus placés dans la technique, mais au moins, bazako exercer par rapport à il y a quotidien na bango ya vivre vivre. Mais non, Big Fire a évolué en Afrique du Sud. Nous on étant que catcheur, parce que aujourd'hui ça peut arriver, parce que dans la conférence de presse auto assistant na yo, c'était prévu Bundana Edingwe, qui est un Congolais, je pense que t'allais beaucoup plus exercer l'esprit la biso ba Congolais wana. Quand on parle qu'il y a un catcheur sans kiss maratro, cela est vrai ou bien zara ba fausse rumeur parce que vous êtes catch professionnel? Bon, d'abord, j'ai un problème d'appeler d'abord notre culture qu'ici. Donc, appeler culture africaine qu'ici, c'est trop dire. Donc, catcheur, aza notre culture. Donc, tant bazolo un catcheur sans qu'ici. Bon, catcheur sans qu'ici. Bon, on a évité s'il y a un seul catcheur qui est catcheur, mais à l'état cérémonie. Donc, même les catcheurs aujourd'hui, parce que, bah, tout bas, comment, moi, je suis pas un complexé. Je suis pas un complexé, je suis pas aussi un hypocrite. Ok? Je suis catcheur, je passe à la cérémonie. Naleki na cérémonie. Non. C'est-à-dire que cérémonie, ce n'est pas que non, on leki otiki. Oh. Alidor, quand on te baptise, on otikala na baptême mikolo nyonso. Otikali na baptême, c'est ça. Donc, ce n'est pas que non, non, bakobanda obaptiser oyo vino yo mobimba te. Donc, une fois cérémonie, une fois devenu catcheur et catcheur pour la vie. Donc, c'est ça. Donc, au moment où non, non, moi je suis catcheur sans fétiche. Oh, catcheur sans fétiche. Yo, les gars, cérémonie, te. Oh, te, mais les gars, cérémonie, mais nga sala ba kiso, nga sala catch technique. Oh, qui a dit que catch technique? Oh, ça, non, catch technique, c'est pas un problème, c'est bien. Qui ne fait pas de technique? Même na Congo. Parce que, oh, oko ya ndenge nini? Ata kona na bakisi na wana, ata kutu yo nani, ata edingo ava olia moto michopo, mais faut kweya. Faut yeba kokweya. Kokweya wana bazo yekola, yango eza technique. Parce que les catcheurs techniciens, ozomona, ote, non, eza catcheur technicien, oui, il y a des catcheurs techniciens, il y a, donc, parce que na catch, eza sikoyo ba différenciation sikoyo, il y a ba catcheurs rebelles. Donc, oh, ozomona, donc, nalingi na bando kobimisa ba terme ebele te parce que peut-être bato mosusu bacomprendre yango te, mais catcheur nyonso tout ayebi technique, catcheur tout ayebi kosala rouleau, catcheur tout ayebi kokweya, mais catcheur tout avant akoma catcheur aleki na cérémonie pour akoma catcheur. Donc ce n'est pas pour dire maintenant que non, non, Les gens maintenant qui sont en train d'exhiber notre culture. Parce que yo okomi trop chrétien, comme soi-disant peut-être yo obotamaki na ona côté ya juif. Or, obotami en Afrique et puis bakundaki mutolo nao. C'est ça que les gens ne comprennent pas. Baboti yo bakundaki mutolo nao. Il fallait pas que le pesa en église. Bakunda po. Donc les gens ne comprennent pas ces histoires-là. Il y a un culture congolais, ba congolais, pas seulement même les Congolais, les Africains. Tozozonga nsima parce que toza kos'embrouiller biso moko, toza kose compliquer biso moko. Baboti yo pa mama na yo, bazwi motolo, bakundi yango na mabele. Bakundi yango na mabele. Ozo comprendre? Nous, nous avons du mal. Nga na mitola bana na nga baza eza na ndako ti lelo. Mitola bana na nga eza na palais. Obwaka te, ekauki eza na palais. Za bana oyo bota mitolo oyo bakatikata bango, oza na ojilo na palais pour quel but? Oh, eza mitolo bana na ngai, fo nakende okunda nango na mboka na bango mpo bana na ngai balanda culture na bango. Non, na Congo. Il faut nakunda na Congo. Combien de mitolo wana? Nga na mitolo 3, nga na bana misato. Esali ya bacombien de mbula déjà? Non, nani omeni te, bana baza na bapeti makasi. Comprenez, c'est Big Fire. Big Fire, c'est un catcheur professionnel. Big Fire, c'est le moment où tu vas dans la catch avant de côté na likambo na pe ya ba business au salaka. Aujourd'hui, quand on voit part d'un catcheur, là vraiment dans zone mingi mingi parce que nous on vient du Congo, tous basé mingi pe na Congo, ibo tout ça ma culture. Tu dis que quand on parle d'un catcheur directement tout le monde lokola nganga parce que je me souviens dans une émission j'avais suivi mon père Edingo que je salue là où il est, abi biso ba catcheur tout ça ba nganga, ba musicien mona wana ba pasteur wana bayaka pa na biso to pesa bango makambo ba kawo bo mona wana eutaka pa na biso. Est-ce que tu peux nous affirmer, nous confirmer ça aujourd'hui que vous les catcheurs, vous êtes vraiment ba féticheurs que nga pe nakoya pa na ope na zwi moloko moko boye question na betika première émission boye 100 000 vues ou bien ce sont seulement par rapport à la personne ndenge akonduira makambo na ye bien? Big Fire pe oza na makambo pe ke moto aye mpe boye azwi mpe aye? Te, non, omoni, normalement kinganga mutu d'abord na Congo confusion eza ebele tellement que souffrance eza na Congo makasi, donc bato bakomi kosala baconfusion ya bamakambo. Eya motu mosusu nganga, mais amoni ke nono, il faut babenga ye ata catcheur parce que amonaka bacatcheur, parce que ya ça se ressemble un peu, hein? Bafaçon banganga ya Congo balataka na façon bacatcheur bazolata ya culture wana, donc c'est un peu ça. Mais en tout cas, ce que je peux dire, neti numéro, en tout cas ça peut se transmettre, ça c'est pas un problème. Les numéros se transmettent, ça dépend ya Se transmettre, ça veut dire que donc tout le monde a papa Edingo aloba. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei. Bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, nakotinda bacolis na bino na Kinshasa, bomitungisa mpenza te. Plus bakoya kozwa colis ntina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi +1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na +243 89 551 30 38. Michelu Atlantic Shipping ya boye bazwi wapi? Onyokwamaki, osouffraki, abus de confiance na famille, okokaki kotonga ndako te. Eh oui, voici la solution: fini les tracasseries, parce qu'avec Dekes Construction, rêve na yo ya kotonga ndako ekokisami. Yoka bien, Dekes Construction, entreprise moko spécialisée, expérimentée na construction ya baimmeuble, bâtiment, maison, bandako ya ndenge nyonso okoki kotonga yango na D4 Construction. Ata ozangi terrain, ata oza na projet ya kosomba, ya kobongisa mpo ya koluka ndako, D4 Construction ezali spécialisé na matière wana. Olingi kobongisa immeuble na yo, olingi kobongisa ndako na yo, olingi mpe kotonga baimmeuble quartier mobimba, eza spécialité ya D4 Construction. Contacte biso. Sans c'est vrai, na D4 Construction toza na baarchitecte na baingénieur oyo bazali très qualifié. Qualifié koleka mpo na kotongela yo ndako oyo ezali ekotikala immortel, inoubliable. Oh yes. Decas Construction vous propose aussi baservice lokola luminosité ya babâtiment te éclairage public, installation de vidéos de surveillance, installation de systèmes d'alarme anti-intrusion pour véhicules et maisons. Ata mutuka na yo bakoki kotiela yo alarme moko ya suka. Oh yes, olingi talo talo ya pete, car Decal Construction eza koffrir baprix moko très très abordable. Okoki konégocie yango, ofutaka ndambo ndambo. Oyo esengo te. Decal Construction, mwana Congo, mboka ebongi, yaka. Decal Construction ekopesa yo opportunité ya kobongisa avenir na yo, bokoko na yo, vieillesse na yo. Decal Construction, pambolama. Ke bachantre mosusu de bapasteur bayaka mpa na bango mpe neti bino bapa pasteur pa na yo boye, oza peut-être oza catcheur na ye mpa na yo pa to musicien chrétien mwa ye mpa na yo mpe Big Fire na posa opesanga mo eloko efula mpe album na ngai. Vous êtes capable de le faire ou bien osala yango mpe déjà une fois? Bon, ndenge nga nayebisaki yo, na catcheur, mais moto na motu aza na makambo ndenge aza penché na makambo na ye. Comme pour le moment Big Fire, je suis un investisseur, je suis un businessman. Omoni culture, parce que biso sikoyo nous avons beaucoup de problèmes, surtout neti babiso tozovivre na baafrique du Sud awa, ça devient encore beaucoup plus compliqué. Pourquoi? Parce que awa peut-être banzete ya bokoko, mpo mona yango eza difficile, mpo osala boye eza difficile, mpo osala boye eza, ozo comprendre. Mais si il y a des gens qui se sont, parce que omoni culture ezosenga pene invocation, hein. Culture esenga invocation, bakoko babengaka bango, tout ça, tout ça. Biloko wana, c'est pas facile. Ovandi ka bolamoki ote na osala kisi, non, faut ozala prêt. C'est comme de ata bapasteur wana, so pasteur ya malonga, faut asala bo bajeûne de prière boye na boye, faut ozala concentré. Les gens doivent comprendre, c'est un problème de concentration. La concentration se définit comme étant la combinaison du corps et de l'esprit. Donc, il faut vous la concentrer. Quand tu es concentré, tu es maintenant capable de faire beaucoup de choses. Donc, c'est ce qui s'est fait. Donc, c'est-à-dire que non, Big Fire, nalamuki na tongo, c'est comme aujourd'hui, depuis 1h du matin, j'étais devant mon ordinateur, na travaillé butu mobimba, nalamuki na 5 heures, il fallait ce qu'on a bima, na kende musala boye na boye. Bon, après ce qu'on yo que non, Big Fire, na poso pesa na kisi ya prophétie. Ozo comprendre? Kaka bongo na opesa yango te, pas, je suis pas préparé et puis je suis pas du genre ya bato ya lokuta na bando okosa yo boye na boye. Non, je suis pas du genre là. Mais il y a des gens, ezala bacatcheur, ezala banganga oyo bavandeli makambo wana. Donc ye akolongwa awa, ake na cimetière, alali na ye une semaine, azobelela kaka bakoko, azobelela bato bakufa, azo obi. Nabi manque à faire par rapport à aza occupation moko boye toza komeke busy. Non, c'est ça son boulot. Donc il a pris ça comme un travail ya kosunga bato. Ozo comprendre? Donc tu peux être un catcheur, mais ondimi ke nono, ngai il faut nabanda kosunga bato na nzela ya makasi na ngai, surtout banimero na ngai naza nango. Alors ça te demande mpo milimo ezalaka na babiro te, milimo eza na bashop te, milimo eza na bisika nango, milimo evandaka na bamai, milimo evandaka. Ah, milimo wana te, tovandi ya molimo eza te mpona mo te, keko moko te, eloko oza nango. Oyo eza ndako na nga te. Yo ntango okendaka kotala match ya football, omonaka place babomaka milimo? Mais sikoyo waka o te bilima babeti boye bar poto. Donc oyo eza ndako na nga, donc oyo eza ndako na nga, ça c'est mon bureau. Donc c'est un peu ça, c'est à dire que milimu bainvokaka yango. Donc les esprits, on les invoque. Pour invoquer milimu, il faut ozala concentré, ozo comprendre? Donc bato oyo bayebi, oyo baolanda ngai, ils savent. Les gens qui savent la spiritualité, ils savent que non, il faut ozala na concentration. Mais ce n'est pas pour dire que non, nga soki nalingi par exemple que non te, naye nasunga ndeko moko bo, par exemple aza na problème, si faut nasunga ye, il faut nasala retraite. Nasali mpena retraite, omoni mpena Big Fire abungi, omoni mpena Big Fire mpena no, ah, Big Fire mpena concentré mpena te na souci mpena ke nono, nalingi soki nasunga ndeko na nga parce que na catcheur. C'est-à-dire que ce n'est pas parce que Edingwe aliaka michopo ya motu ou soit zombi amelaka bato makila, atobolaka bato misu, aleki ngai te, non. Cérémonie oyo aleka makasi aza nango, nga mpe naza nango. Ça dépend maintenant ya barecherche na moto ndenge azotambola, asala barecherche na ye. Donc big fa oyo mpe amela, azalaka nango kaka, amela ye na ye kaka, mais naosala na nga makambo mosusu. Mais soki mpena alidor mpena lelo te, big fire, oyebi ke ngai soki nabwaki émission na ya kaka na 50 view. Big fire, naza na posa ba view. Ezala te bomoni Aidor abeti 100 000 vues, bocomprendre ko Aidor tomoni akomata ngomba. Big Fire, comprenez, c'est le travail d'abord, le travail d'abord, le travail. Big Fire alobi d'abord le travail et puis le volonté. Yango nde esalaki baabonné et puis baconsommateur, bainternaute, bosala botala miso na biso. Big Fire, il y a aussi une chose nalingi tosolola yango, c'est important po eloko vraiment, étant que Congolais que vous êtes, oza entrepreneur, oza mpe compatriote congolais, eza congolais lokola biso. Nali mpe tosunga bandeko peut-être baotala biso partout à travers le monde. Il y a un vent ozoleka lelo na internet, eza affaire tobenga 2020 eza année ya exposition ya makambo mabe, si je vais utiliser les termes par rapport ya batitre oyo osalama na bafacebook et puis na bainternet, na bamama na banews de star. Balobi ke apparemment, je pense que otalaka mpe internet, okotaka, tozomona bafrère na biso lelo, bachantre na biso chrétien, bafrère Mike Kalambai, bafrère Michel Bakenda, bandeko ebele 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 oyo bayembelaka Nzambe. Na avant oyo ekomeli bango lelo, y'avait suivi une émission ya ndeko na kaka catcheur, j'ai oublié son nom, eza na chaîne moko ya YouTube, soki nani yango, Sokolo oyo TV boye. Ya catcheur qui a dit que yabi mpe mpo bozomona oyo bamitakala, bahomme de Dieu, banani ozobima lelo wana, eza biso nde bacatcheur totindi mopepe wana mpo tolakisa bango na mpwasa babima par rapport à bango. Bazoya mpa na biso, topesa bango makambo, bazoboya koloba vérité ke bayaka mpa na biso. Vous, étant que compatriote d'abord congolais et puis étant que catcheur, pouvez avoir un mot par rapport à tout ce qui se passe aujourd'hui na internet? Bon, en tout cas, Alidor, nakotaka na internet, natalaka mpe bamakambo wana, nazomona yango. D'abord ngai nakotela catcheur wana te. Soki alobi ke bango bacatcheur te te, mwe Big Fire. Donc soki alobi ke bango bacatcheur, mwe Big Fire, donc c'est à dire que mutu tozala na souci ya mboka na biso. Congolais alingi baaventure trop. Congolais akomi motu moko boye kaka boye. Travaillons, botikala baaventure wana pampamba wana. Biloko wana eza ya nini? Ah, motakalisation, oh, tout ça, tout ça. Eh, frère, laissez Mike Kalambay tranquille. C'est un jeune qui est en train de se battre pour sa vie. Un homme de Dieu aussi. Oh non, je ne veux même pas aller loin, je ne veux même pas aller là-bas, ça allait très loin. C'est un jeune, ok, là où peut-être s'il peut avoir la chance de suivre cette émission, ok. Mike Kalambay, c'est un jeune. Je connais pas son âge, mais à cause de la génération moko ngai. Ozo comprendre, hein? Mike Kalambay ya mwana Mbujima, nga na mwana Mbujima. Ozo comprendre? Donc c'est un jeune. Il s'est battu. Ok? Il s'est battu et puis makambo na esimbi. Ozomona, bon, c'est pas facile, hein? Osali nzembo, nzembo wana esali succès. Ya facilité. Ebele kendaka na baeglize mike mike oyo eza bato ebele bayembaka kitoko koleka na Mike Kalambay, mais baobima na bango te. Mais lui, il s'est battu, abimi na ye. Donc nayebi te molimo nini Kongolo oza nango, nayebi te, ou bien ezaka makambo na bino yango mpona bavie, ou bien ndenge nini, je comprends pas, moi. Non, pas parce que les gens disent qu'apparemment, oyo bazo subir les lois par rapport à des raisons, oyo moto alobaki, les gens, soit appellent ça, ils ont raison, babi, baosala bango Nzambe, mais d'autre part, ils ont beaucoup plus collé chez vous de catcheurs, bazana bino trop, mais na image, bazobimisa image moko boye. Yango wana dia bien voulu na 2020 abimisa ba cachet na bango ndenge moto alobaki, nga aza mpe kaka na maloba moto wana. Bon, sikoyo ye motu wana, soit disant ke non, ye aza catcheur, ye aza motu ya bokoko. Nzambe nde moto arévéler ke non, lokola bato bakosa boye, ale ekomi sikoyo ane ya, parce que ye akopera na Nzambe te. Biso surtout toyebi ke nono, tous les catcheurs ayebi ke no Nzambe a suprême. Ok, Dieu est suprême. Pourquoi Dieu est suprême? Parce que na Satan, Nzambe nde moto asala Satan. Dieu a créé Satan. Satan a existé parce que Nzambe nde moto andimi ke Satan a existé. Nzambe mpe ayebisi yo longwa na lola, kende yango na mokili. Atindi mpe na mokili na makambo na nyonso to na mokili. Alors totika kosambrie. Et puis namona lokola yeba bacongolais ebele bakoma sudoué, bato basusu mayele te. Donc moto alobi kaka eloko moko wana mpo bosombi yango, ça pas de sens. Il faut toloba biloko moko boye oyo eza na sens, oyo ezopesa motu. Un frère, moi je vois un frère, Mike Alambaye, un musicien, ok, pour ne pas dire un musicien chrétien, un musicien, parce que la musique, c'est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Ok, c'est un musicien, ok, ayembi ndule na ye, esali bato bien, bato basepeli nango, et puis asali ba effort. Ozomona eza neti ngai Big Fire navandi boye, c'est pas tous les investisseurs, tous les entrepreneurs oyo baondima na ba émission. Donc soki nandimi na ngai émission, nalingi makambo na ngai eyebana. Bon, makambo na ngai eyebani neti lelo bato mosusu bayebaki te que non, akotinda 20 000 $ na Congo, ok. Mais lelo ngai na koyebisa bato, na assurer bato que na agence na ngai Eludi World Business, soki otindi 20 000 $ na Congo, à la minute qui suivent, en Afrique du Sud, vous récupérez ça na rand, ok. Nasali effort. Donc mpo nasala effort wana, je dépensé, nasali makambo ebele mpo ebima bongo. Après ekomi kaka non, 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 bifa aza catcheur, soki aza makambo na ye, eza makambo na ye, mpona makambo na ye ya catch te, eza kisi na ye kutu Big Fire boye na boye. Non, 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 ntango Big Fire azolongwa na 3 heures du matin, avandi na ye na ordinateur, abandi kotravailler, tout ça, tout ça. Yo oza kolala, ozo ronfler makasi. Après moni ah, champion, ah, maître, yo mikolo nde aboss, ah, oyebi ndeni kotodame te. Oh, travaillons, prenons du sérieux, les Congolais, tozwa du sérieux. Et puis bato bakomolekisa temps fort na babiloko wana, bato bakomolekisa temps fort. Donc moto ovanda oyobule naki oye nini. Congolais, travaillons. Tala message, il faut suivre le message de notre président. Il a le souci ya que non, mboka ekende liboso. Travaillons. Il a invité seulement les gens: venez, travaillons. Bato bandosala bavideo, alia hamburger, ah, nga natika hamburger oyo naya na Congo, naya kokufa. Bino kozala na mosunyo na Congo, mais tu peux aller aussi faire quelque chose au Congo. Toi maintenant, là où tu es là, nakofinga bamindele bafingaka yo, nakofinga bato mosusu bafingaka yo. Yo omonango elengi parce ozolia hamburger, mais okosala mpe hamburger yango na Congo. Bangombe baza na Congo te, bamachine ya nini naza na Congo te. Donc c'est un peu ça. Congolais, totika distraction, babiloko nyonso wana, mutakalisation, tout ça, tout ça. Moto asali likambo na ye, ça n'engage que lui-même, ok. Asali buzoba na ye, ça n'engage que lui-même. Ekomi dossier ya bato nyonso tu oyo esala ndenge eengage ye, ye nde moto abengisi personne. Nakomi na bando, natalaki émission ya jeune wana, ah, na yo mpe ndeko na ngai, ah, trop c'est trop. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup. Maintenant, tout ce qui doit maintenant, comprenez, Big Fire, c'est un catcheur professionnel. Oyo a évoluera super bien en carte Afrique ici. Il nous a bien autorisé ya koyamba biso na office na ye, ya kozwa moi quelques minutes ya osola à propos ya ye, d'abord son profession qui est le, ok, oza bongo catch et puis oza bongo ba business na ye, c'est un entrepreneur na c'est un businessman. Je veux bien voulu maintenant qu'on puisse parler de Iuludi World Business, ozali un entreprise na yo, eza agence ya import et export oyo offrir na communauté congolaise vivant ici en Afrique ici. On peut savoir comment les marges de notre agence Uludi World Business eza évoluer en Afrique ici? Bon, en tout cas, agence eza évolué très bien. Jusque là, agence ebandi année passée, donc année 2019. Donc agence eza évolué très bien. D'ailleurs, ça m'a motivé. Je ne savais pas que ça pouvait me donner un grand travail comme ça parce que avant agence, nazalaki déjà na entreprise na ngai lisusu ya sécurité. Avant agence, bato bayebi nazalaka déjà na boîte na ngai déjà, donc nasalaka makambo na ngai mosusu. Mais quand j'ai eu cette initiative là que non, faut nasunga bandeko na ngai na makambo agence, bon, je pensais peut-être que non, ekozalaka moke moke moke, mais j'ai découvert que non, il y a vraiment les gens qui souffrent vraiment pendant makambo ya transfert. Donc omona pene que non, un Congolais vivant en Afrique du Sud, oza na ngunda, ok, mama na azobela na Congo, oza na mbongo na maboko, bon, okei mbangu na Western Union. Bato bamikosa te. Omoni ndenge Western Union na biso ya Congo ezalaka, okei na carte d'électeur, bayambi yo. Awa eza bongo ti, awa MoneyGram eza bongo ti. Oye na ngunda, bayebi biso: oh papa, faut ozala bo na compte bancaire. C'est comme na Western Union, faut ozala na compte bancaire ya Absa mpo osala transfert na Western Union. Or mpo ozala na compte bancaire wana, il faut. Absa azoboya ngunda, aofolo nani compte bancaire na ngunda te. Donc un réfugié, tu n'as pas droit à un compte bancaire. Donc tu n'as pas droit à faire un transfert. MoneyGram, il faut un compte bancaire obligatoirement FNB. Donc en voyant tout ça, je me suis dit non, non, il faut nasala. Et puis, bah, ndeko na biso basala déjà ba agence, ok, ils font du bien, mais heure moko boye bakomi na mwa nayebi te so ezaka siko bolingo mbongo bien nini ekomi moto aye na agence, oh, papa oye koloba nini, envoi kota okoti yo retrait vanda wana landa molongo, oh comment ba envoi bakota retrait? Donc bato baye kososola donc mbongo bato bakende kosala envoi na kati yango nde bazozela l'heure ekoka babanda soki kopesa bato ya baretrait. Or maintenant, donc avec nos petits moyens oyo totie en jeu, tomoni mpenza ke nono, ça peut aussi suffire ya ke non moto par exemple ya ke non oye mpo osala retrait na oyo ya 100 000 rand par exemple, 200 000 rand. Des fois na Afrique du Sud ça sonne grand, 100 000 rand. Neti bandeko nanga mosusu omona mpena, donc azwi 100 000 rand, asali video, abandi okota yango 10 000, 20 000, 30 000. Donc eza badistraction. Mais chez nous bakotielo 10 000 $ ram moko na Congo, bakei na agence na biso, baservir bango papapa 10 000 dès que les codes viennent, parce que nous avons notre système qui est bien hébergé, c'est-à-dire dès qu'on clique au Congo envoi, ici le message arrive dans le système. Vie nalobi boye, oza mwana Ntangu, mwana Njili, oyebi yango bien ke JB Service eza agence ya mwana Njili, mwana Ntangu, mais ozosazade otindaka bacolis na baagence moko boye. Banotinaka colis moko na 2004, ti lelo na 2019 colis yango eya te. Oyebi ke esalanga mpasi. Agence ezaka moko awa na Ntiango, na Njili, na Sainte Thérèse, JB Service. Nga moko na confirme yango mpo otindi 10 colis, 10 yango nyonso ekomi, et puis naza kopena likokoma te mbala moko. Papa, nini eza kolelisa yo? Esengo makasi. JB Service eza kaka wana Kisasa te. Mais eza susu wapi? Kuzanga kuyiba eza liwa ya mobimba. JB Service, soki oke na Brazzaville, eza na kati ya Braza. Mpo na bato bakamata biloko na bango na Brazzaville, précisément eza à côté ya aéroport ya Mayamaya, terrain moko eza wana ya football. Odini te, mama, odini te, aye nzela moko na biloko, mama di. Oui, naye nzela moko na biloko. Tokóma elobi toza awa mpo na bino, tozosala mosala mpo na bino. Aza mundeli te, mutu mwindu, azali Congolais lokola yo na ngai. Azali mutu mwindu mais makila mondele. José Bayila yango omoni JB Service mikolo oyo bato bazolobaka na ye kaka papa fwazeleo fwazeleo mumina. Igela kwafe ikote papa na Kerwan éternel Kenaya. Kanda taba ikote sensi. Nganda taba. Fenenene. Nganda taba chez Hugues la coiffe Ikote papa na Kerwan éternel Kenaya. Ntabaikate. Au 174 avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. Ntabaikate. À la petite porte à gauche, association Hugues Ikote. Ntabaikate. 01 41 55 00 00. Ntaba Ikote. Takas. Retrait 100 000 quelque chose, peut-être c'est 140 000 selon les taux du jour. Et dès que tu arrives à l'agence directement, on te sert. On te sert ton argent sans explication, à moins soki yo moko opesi namoni mbongo na eza ebele, nazobanga boye na boye. Donc biso moko sikoyo, tu peux nous dire, nous avons des comptes bancaires. Bientôt là, nous allons introduire les systèmes des comptes de l'agence. Oyo tout client de Iludi World Business akozala na carte na ye. Donc on peut te mettre l'argent au Congo ekoti na carte na yo. Donc eza makambo te ke yo oya na agence. Moto oyo okenda na agence aka moto oyo akei mpo aconfirme keno aye kotya mbongo. Donc lokola akoti na banque atie mbongo, yo ozwi message na telefone na yo keno titi Ilud World Business 10,000 US dollars in. Oh, ok. Sikoyo yo oza libre avec ta carte, tu peux aller à n'importe quelle machine. Comment on appelle ça au Congo? Distributeur. Non, au Congo on appelle ça distributeur. Ici ce sont les ATM. Ok, na distributeur, soit ok na ATM na soit na Afrique du Sud, okoti carte na obimisi montant oyo oza nango posa na moment wana. Donc c'est un peu ça. En tout cas, c'est prévu dans notre système. Bientôt là, ça sera aussi lancé. Donc l'agence évolue très bien. Merci beaucoup. Je pense que c'était la Big Fire. Juste dernière question. Vous avez aussi campagne, vous avez une campagne, il y a security européen, Tolingi Photo, le bilan, c'est très important, surtout pour les Congolais vivant de partout et puis ici en Afrique du Sud. Ils ont agent, ils ont pardon, campagne où il y a sécurité. Oyo opensa ya koofrir na bandeko na biso congolais, nga na bandela toujours maintes fois avant napesa Big Fire maloba na mboka oyo les gens problème ya misala. Donc pour kozala kozwa mosala très facile na mboka, faut ozala vraiment na mokanda oyo eza approprié na mboka oyo tobenga bongo ba ID, et puis faut ozala mwa mire na langue. Mais vous, vous avez bien pensé ata moto auti Congo lelo, je pense, si je me trompe pas, il y a un ami oyo leki na utaki Congo, asali kaka 2 semaines mabi nanga déjà kozwi mosala pa na yo. Donc sans pourtant kutu akozwa na mwa anglais makasi, mais au moins oza pe parmi bato oyo oza na souci ya ba Congolais. Qu'est-ce qui vous a motivé ou vous a inspiré ya kosala campagne ya sécurité ozopesa mingi mingi sur 100%, eza na 90% ba Congolais nde oyo baza in na campagne wana? Qu'est-ce qui vous a motivé, ce souci là que vous avez eu pour notre communauté congolaise ya kosala campagne wana? C'est notre dernière question chite na. Ok, merci pour la question wana. D'abord Aledo, ngai eloko nde na se retrouva mpo nasala entreprise na nga, campagne na nga ya sécurité na mboka oyo, parce que peut-être bato mosusu bayebi casquette na nga mosusu te. Donc Big Fire, il a fini en sciences infirmières, asali pédiatrie. Non, j'ai fait la pédiatrie, sciences infirmières. Donc, je suis un infirmier professionnel, je suis un infirmier spécialiste en pédiatrie. Ok, j'ai fini bien na ISTM de Kinshasa. Tant on a yaki pe awaka ndenge moto nyonso to ayaka, je me suis retrouvé que non, moi ba difficulté ezalaki mwa ndambu. Donc pour ne pas aussi se cacher, nga moto ya minene te, donc naleka na nzela ya sécurité. Ok, naleka na nzela wana, natambola pe na teni. Ok, mpo nakomona bato mosusu bakoba te, te, nga natambola pe na teni. Ok, mais le problème maintenant c'est quoi? Ce qui est en toi, ça finira toujours par sortir. Ok? Je peux vous... Donc, c'est un peu ça. C'est-à-dire que nga naza parmi bato oyo ba interpréter na mboka oyo. On m'a interprété. Alors que nga déjà na Congo na banda koyekola anglais. Na engagea un Sierra Leone. Parce que Big Fan na makambo ya business na banda yango lelo te, bato bayebi ngai Lemba Salongo, bayebi tolérant point com business. Donc, ata wana tolérant point com business, bato oyo bayebi nazalaki na Cyber Café sur IMCA dans des années encore 2004, ok? Donc, j'ai engagé un Sierra Leone, azopesa nga anglais na nimba. Nazomona ngo mobulu fort. Alors, je me suis retrouvé que non, nakomi na Afrique du Sud. Oh. Sikoyo natali, oh, makambo sikoyo ekomi ndenge nini? Bon. Ah, oh, te, ya, ya, omoni makambo oyo, mike oza na ngana video, fo oluka nanu mwa moseke, yo oyebi kaka ndenge ezalaka. Ah. Ah. Akenda mpenza bo, Na oyo ya mondele abimi wana, ba minga na ba tonalité wana afrikaans wana, azoloba anglais, nyonso to eleka nga mpenza boye. Oh. Na telemi, mondele asepeli na nga po telemaki bakanda ebele, bafa ebele, nga natalaka mondele aliaka mino. Nde abi, non, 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 na posa moto oyo. Ah, ya solo, eh. Ba interpréta ngai. Ok? Après 3 mois, ce qui était à moi, oyo nyonso naliaki ebandi obima. Parce que na discuta na mondele wana après 3 mois, mondele abi, mondele a sentir. Donc, c'est ainsi que na bandi ko évoluer jusqu'à ce que je me suis dit que non, non, en tout cas, je dois faire quelque chose pour aider les autres. Outi ko notifier yango awa, leki ya soki camarade na aye tozwi ye. Oui, ce qu'on fait c'est quoi? Nous, nous encourageons d'abord nos frères. Pour travailler. Parce que na mboko so osali te, moyen o vivre eza te. Tu peux ne pas oyebi na anglais te, ok? On t'amène dans un site oyo bato déjà ya kala, balobi déjà, bayebi déjà koloba anglais, et puis il t'encadre. En même temps, tu te retrouves. Ozozo mwa mike na yo déjà, tu peux déjà survivre. En même temps, mwa anglais pe ezokola, ozomona. Donc, c'est un peu ça. Na mboka oyo vraiment, soki tosungani te mobulu. Moi, je suis en train de voir, en tout cas, na bandi, na fongoli, avant kutu nakoma na business na nga nga moko, nazalaki na banozwa nanu ba partenaire. Donc, depuis 2010, na banozwa ba partenaire, to s'associer, to sala boye, tout ça, jusqu'à ce que Dieu m'a béni, et puis nakomi kosala makambo na ngai. Donc, en tout cas, tozosunga bandeko na ngai, to nasunga pena ba Congolais, et puis je les encourage, et puis na conseille ba mosusu, po ba mosusu pe na mboko po tellement que ba boule pena mikili ebele, ba boule pena ba job ebele, ebele pe balekana. Po tellement que omoni ke esimba te, elekana moto yango, ah, ça sécurité te, osali minene. Oh, ovimba, ok, c'est bon. Parce que oyo osala nini? Après omomona motu, amobosana kosokola. Mais ozalaka en Afrique du Sud. Donc, en tout cas, non, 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 en tout cas, ce n'est pas... Quand je dis ça, ça me fait mal. Ça me fait mal parce que je suis en train de voir mes frères. Omoni moto akomi moto ya bilobela. Ah, moto akomi moto ya bilobela. Moto moloba, osentir que moto motu na ye c'est normal te. Moto mpona nini mpiaka ebele babimisi yo na ndako, biloko no na couloir ou soit batia yango na garage. Donc tout ça, tout ça. Et puis les gens comme ça, on les récupère. Comme maintenant, j'ai maintenant un système. Avant d'engager tout Congolais, il faut yeba nanu qu'est-ce que tu es en train de faire. Pour moyen otanga pe sécurité yango pe eza te, pour so otangi pe ozwela yango pe mokanda yango te. Donc ici naosala mwa recyclage moko boye, il faut au moins ata une semaine oyeba ke non kozala sécurité eza nini. C'est pas seulement que non bazwi bake batelemisi yo awa na mboka oyo crime ezalaka babeto masasi odaye. Vous comprenez? Donc c'est un peu ça, tosunga bandeko na biso, ils se retrouvent, ba o babala, babala, ba o bakumbaka baka, bakumbaka baka, ba o pena wa pena vane pena avie na ngai fendi mwa boye, zona na mwa moweto oyo o baye nanu, talaka osa osunganga boye na boye. Donc la vie continue quoi. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin. C'était un grand, réel plaisir pour moi de lui avoir dans notre émission d'aujourd'hui. Aïdor Show, comprenez, c'est Big Fire, homme d'affaires, businessman, patron, CEO au sein des compagnies. Il y a sécurité, j'ai bien encore les noms des compagnies. Performance Security. Performance Security, aux Sunga, Bongo, ba Congolais, vraiment, ce sont des genres de personnes autour de on a posé en 2020. Dans 2020, il y a bien une émission, il y a que ça vraiment utile à la société. So, ozwaka mbongo obwakaka na bar, ozwaka mbongo na yo okenda kocontribue biso ba 100 000 rand otiaka na ba TV, tolingi makambo wana te. Donc changer mentalité na yo, yo ozotala ngai esika ozali, Nzambe alola akota likambo na yo. 100 000 rand olakisaka biso wana, toli komona yango susu na Facebook te. Un grand merci comme ça à Reddy Diabanda de Rotterdam. Un grand merci na bato oyo balingaka Big Fire mon quelques salutations pour la émission na biso pour clôturer na biso. Ah, ba salutations to saluer ba master ti. Donc ma saluer ba master tout, ba master tout donc lingomba na nga nyonso tout oyo balingaka Big Fire, ba sportif donc ba catcheur tout, ba sportif nyonso tout en général, bana MMA, bana boxe, en tout cas sans pour autant oublier mes fans. En tout cas boza ebele oyo bolandaka ngai, au moins bana Big Fire azobunda, ba fans ba ebele baoganga fire, fire, fire. Donc nayoka posa pena ya moyen natika eza te, faut na gagner. Donc bino nde bosalaka ke non Big Fire lelo champion du monde poids lourd SCPW. Donc nazopesa mbote na mère double talaka yo, donc mama Mapasa, mama Deborah. Donc moto pena alamusaka na tongo heure moko boye, mwa mabibi oti entraînement, olali mwa retard, mwa pena, ah, papa na ngai, era mosala, era mosala esekoki forcer, ah, mama nzoto bien te. Donc mère double place ozali, en tout cas bambote na yango wana. Donc ba bisous, bisous na la Diva Plus, hein, leki na nga, ça c'est la cadette, hein, donc hein, sans pour autant oublier Mikolo non c'est la fort, hein. Donc Mich la douce Dex na Manchester, Mikolo a bien ngai my baby boy, donc ma grande sœur place ozali. Donc c'est ngoya trop. Donc bande wana nga nyonso tout, ba massa na nga nyonso tout. Donc na pisi bino ba mbote boza ebele, je ne vais pas. Okotanga bakombo oyo ayebi kinono aza na motema na nga, natangeli ya kombo na ye. Donc c'est un peu ça, tout ça ensemble. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Tout ce qui commence bien finit bien. C'était un grand réel plaisir de lui avoir dans notre émission d'aujourd'hui à Idor Show. On avait toujours notre premier numéro année 2020. Un grand merci comme ça à King Jean Mouyanda, King Jean Mouyanda, de Big Salutations Sikozali Tatou, Betouabo, King Jean Mouyanda, Babie Mikolo vraiment a colonisé. Un grand merci à celui que j'appelle Princesse Yann Riri depuis Toulouse, elle va nous suivre, à Rachel Ramsey 001 depuis les États-Unis, à Eden Mbumba, Kassana Mbumba depuis London, à Birmingham. Un grand merci comme ça à l'éclairage de Paris. Il s'appelle Dani Mawana Leblanc. Je salue Sozali. Arlette Matondo Bokwala depuis USA. Un grand merci comme ça à Matondo Motox depuis USA aussi. Aux gens bon ça va carno bien vraiment. Tout na kuna biso na Dallas na Texas. Tout na bon na Matondo Motors Company. Eza bongo compagnie zo quitte ba monter ma ba ba jeep amene wana. Un grand merci à Redi Diabanza de Rotterdam, il va aussi nous suivre ba tout balinga d'or Bokwala les Brésiliens, je vous aime bien aussi. Laisse-moi vous retrouver tous au prochain numéro. D'ici là, portez-vous bien. Que l'amour règne dans nos cœurs, que l'amour remplace la haine dans nos cœurs. 2020 is a année ya élévation, il y a bénédiction, il y a prospérité. Un grand merci à l'assistance de Bibi Chembomo Plasma Astro Bondo ya Kaya Kaya 44 pouces. Nayebi ke 2020 oyo ekokomana 995 pouces, eza inattendu, inaperçu, eza débordé. Donc, Sandra Kena, Zouzoubi à toi, Sandra Kena, des gros bisous à toi, Siko Zali, elle va aussi nous suivre. Kenaya Yaba Sandra, Zouzoubi à toi, je tombe bien. Vanessa Amadi, laisse-moi vous dire bye bye et la suite au prochain numéro. Bye. Inas. Docteur Jeff Njadi, les Teta, don de Dieu. Bongo te Willy, bongo te tokaye, ma jolie na lelie. Ah Willy, ah, etoka, nasengi pardon, kosala bongo te. Bana Congo, bandeko na ngai tout. Je vous demande de vous abonner, bosomba décodeur wana mbangu mpona kotala ba biloko tout ya mboka po bozala informé à l'heure. Sepela TV na bandeli bo Sepela TV décodeur ya Sepela TV, ba chaîne tout ya Kinshasa, ba chaîne tout ya Congo, ba chaîne ebele ebele bouquet na yebi kutu te soki nyonso ba clip ntango ozobima bozotala. Donc ba information nyonso ya mboka, ya politique, ya culture, ya sport, ya santé, ya nyonso. Donc voilà, idéologie ezalaka Sepela TV. Awa suite fin ya maladi nyonso. Yoka mwa lisolo oyo. Awa epai ya papa Alphonse, solution ezali. Ngai mama na bino nazalaki na pasi, na pasi, na banda kolala pongi te. Bensomni lere nyonso, hemorroïde ebimisa bapota mpenza ti na liboso, na liboso ya biso basi, na boyokela yango soni te mpo eza maladi. Elieki ngai na kati, ebimi ti na libanda ti na mosopo ya biso basi. Kolala pongi te, mokosa koswa. Mais 3 jours kaka nazwi bidon kaka moko namelaki ya papa Alphonse awa na bakiti ya bokoko. Nazwi déjà solution, nakomi kolala pongi, nakomi kolia bien, nausée esili, koswa pe esili mbala moko. Donc solution ezali. Soki moto azokosa bino, bakokokosama te. Yaka soki oza na pasi ya maladi lokola ngai nazalaki, yaka okozwa solution, okobika. Oyo eza ndeko na nga mwasi, toye na ye awa po oyo eza attaque ya thrombose. Totamboli deja mwa mingi, bake ba bisika mosusu bazwi mpena lobiko te. Yango toye na ye awa, tomoni ke bapesi ye bakisi, tokei ntango tokozonga tolingi ke topesa témoignage ya malamu. Bon, nakomisi Nzambe po nga nazwa maladi ya mokusa. Ba nazwa maladi ya mokusa ekokisika une année na 7 mois. Nazotambola, natamboli Luanda mobimba, bana bebisi mbongo na mimbanza Congo, eloko moko te. Nazongi lisusu Luanda, okozonga nazongi Luanda, naye kokutana na papa Alphonse. Papa Alphonse abaki kopesa nga ba traitement yango oyo, pe traitement oyo napesi eza kopesa ngai. Yango ekomisi nga yango nakomisi nzambe mpoza Nzambe. Kanisi ya papa Alphonse kani epesa ye nguya okoneka marie na ebakisama na likolo. Centre traditionnel naturel Docteur Afonso 100% naturel. E o segredo das folhas.